Basasa ya mboka idi basasa ya mboka kidi basasa ya mboka idi. Je suis en train de faire des commentaires. Jean Vazan a raison, Yamiya Mazan a raison, Karine Yamonia, Tananga Bomeso, Toinifio, Bokoi, Naboini était Bokoi Nayende, Omonien de Razana, Asala Makam, Oyakana Mutunai, Yende Azana Kobmanande, Kuneya Mona ou bien. Oh, l'angonac, na centimètre. Oh, Karine, Mbia Mbia, Mame Baka. Naïf Sebino Kiyazala Kabu, Azo corrompre. Yaboya la namibalité. Poyer mon galinga mi bali wana yezala tena ba chouette ke mobala linga ete ya linga kande mobali bana Kinshasa bana Poto pe bana le monde entier ba vacancier pe ba vacancière Flat Hotel Bali Center sont cadre ki toko pona ko pema ona bino ba bolela luxe ya makasi bazali na mo bange na salle de fête o ezali na 400 places confort et lalia wana niveau ya 2 fois te Oh, vous commis déjà? Eh, hey, n'a commis déjà. Vous en avez vos frères? Ah ouais, c'est bon. Boyana Bali Center, 7e rue. Ah ouais, ezali pour la fête nabino batbolela pour ça la mariage, anniversaire, conférence, collation des grades, réunion et service, toba croisade, boya pour ça la arbosa mobimba. Moi si. Eh, mon mec ici. Tata yo qui coule la naïo. Na pesi yo libala Bongwe loko nine zangi Nala kisaro esika oko sala fete na yo Sal ezase moko Bali Center Bali Center Olobi yango Sokyo yimi na boto li lipamboli nankaya Te mokondi na imite Mama Na sal le fete Bali Center Libala na yo eko leka Ndengi mayambaka yesu na Yerusalem Na Bali Center Ezaka ka sal de fete ya bamba La Bali Center, excellence dans la simplicité. C'est naturel. Bili Alia, Lokoso. Tala mwano yo Lokoso. Lokoso et Lokoso. Tongo tongo ake iko senga bilia. Epa ya batu. O star ande ni sans charisme. Place nosa kendaka aliaka. Place nosa kendaka alia. Amona madeso alie. Amona fumbo alie. Yon a yon seko tika omela ba vitamine wana. C'est là que j'avais que son maquis, j'avais maille, estomac, kobaluka na veni. Mono sentia ko bomanga, na ebite ya. En so sentia bo sana ke logo, te papa wa muto sa kei, botika ken. So ko mona zo zo nga nzia bo sana ke logo mogo. On na pété pété sport. Talanda yo kisi bana mambo soni, bana mambo ba cotiser, ba cotiser, ba zwanda ku mabenda ko pe bazu na kombo na ode. Tant ba rotomboka bana poto ba otoka libanda. Malgré ba somi ba mbetu, malgré ba somi nuance ba meble ndaku, eloko yo futi bango yango wana. Et loko yo moni yo futi bango yango wana. Bana mambo. Na lingi mutabenga ngate. Aja. On a se détendre avec un pacte d'idéologie. Yamoyo! Chez Djonganganda Taba. Cadre qui toko pour la pekomela avec un pacte toujours. Oyo abongi selibino. Ba spécialité à Kitoko. Weba ke kobanda mokole à mardi. Di jeudi. Chez Djonganganda Taba. Ba fongola ka partir à 17h tu 23h. Awa spécialité! Ezalinde Ntabande Tabae! Olien tabaya moto na kwanga ya mungu wele pilipili ya kubweta suka na feeling Shejonga nganda taba awa musale salama kitoko Tunangai nini? Shaku weekend Babendi yango weekend life Setadi
ba chanteur oyo babanda ko beta beta ba concert awa pona ko sepel sabato lokola mokolo ya vendredi tozalina Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays oyo akosepel sabato na ba kunga ya 2x4 oza koyoka musique oza ko lian taba pe oza komela pe chaque samedi tozalina animateur ya monene ya mboka na biso Congo CNN alligator bakisela kaye calibre 12 yende asepel sabato awa avec un pacte na idéologie pe dimanche sombele souka bisanga avec grand chanteur Emile alias Demingongo bakisela kaye lisusu la voix qui cloche yende akarisaka ba chant pe aza ko sepel sabato na banzembo ya kitoko na ndenge ya defoté Boyoki, Bomoni, Bondimi. Adresse Zaka Kase Moko. Na 45 rue, na commune à Paris, na Romainville, 93 230. Tope Obengi na numéro Oyo. Plus 33 63 54 75 181. J'envie la poule gars, j'envie tout tourine et tembe. Nebise bana membre, ton aloubara makamunanga, ibat pamuna kake, j'envie na loubara lokuta, zorandina loubara makambuya, solo sir, solo. Onyosta yibi a yibi, ton louna zolo ba le lobu, ibat tout ba comprenne que oui, j'envie la vérité. Et mère nanga brasine, bokumba babina, peso bambo, tout senti mère, personnalité quoi. Au senti mère loba ming ming vérité quoi. En brasine bokumba. Peso bambo te place ça sans oublier mère nanga esprit popo au sentiment que bana ya yolo au senti ba mère nanga ba Chantal Luan na pesim no ba mbote ba place ça ponga na mwana ya ba mama nga penda mwana ya ba mama ba masa pe bazana ba ona ba play au senti que ba soda ya makasi ya poto en local hein Jordans hein Fontus kababi garçon play ya Paris hein Jordans hein foncé kababi garçon play ya Paris au senti 3 mois na Kinshasa ben sur ben babi so ya kabi mukeza la ga 500 euros babi na sepelara so na obwa ki sala nga mwa bien au senti penda que play plus que play Jordans hein foncé ka garçon play ya Paris na poso ba mbote place so ça Hervé mon gros sopé ya yangoyo ba to bolinga ka janvier le non panza kanteke na bise bino ke Karina za muta ko va na été bana membre na lingi bo benganga te o mende bo benganga Bobenganga te na lingi ba pel na bino souté. Bobenganga te bo bando pesa nga raison le ro na lingi te bo pesa nga raison. Longa j'avais bo pesa nga raison. Na lingi nga ba mère nga ba niki pour tout ba pesa nga ba raison. Ba mère nga ba domingue ngi ba pesa nga raison. Ba jolie bosili ba pesa nga raison. O senti ba Julio. Ba pesa nga raison. Ba Gilou ba mama pesa nga raison mais bana mambo na lingi muta pesa nga raison te Julio Likabe eh na Monica mère na nga manike babi en personne général osomona na lingi na nga gute bo pesa nga raison bana mambo na lingi bo pesa nga raison te na lingi bo pesa nga gute raison te Julio Likabe ba pesa nga raison te ton na yebise bango ke Karina za muta ova na été ba bando comprendre te bo monde bo zole ndaku bo sombele ba kiti bo meble ndaku
boyebi mutu bo meblenda kwa te boyebi ndako anese nani lelo tala so centimètre zongi lisusu mutabeli sabiso be estoma mutalingaka bo mabiso na ba AVC mutalingaka bo mabiso na ba tension tala lelo azongi lisusu encore centimètre nde na ebelier ayo zo esu ba ero wana ba kabila raide pour pone centimètre ko kabila ete kwa mbongo to bandai ko sala o ngana bandai ko gendo ko zwa na ba chance ezale ka ba mbongo ya centimètre to bandai ko tinda tala ka centimètre mo ayo comprendre meneke to par rapport petit na kata mikili ata la ka bo na poto po muta kabila za ma passe me petit na mo ba 50 mo 30 zo ya azongeli esu sur le terrain c'est toi linga ka bo mabiso o biso na ba Miriam tende ko lala te o nga benga ba tuta ngana ya ko tuta na ke ne rotiki la Félix Oise kwa tina ba parfum likolo ba bo mamoto na ki songi songi ya Karine tala lo azongeli bana mambo na lingi ku muta benga ngate loko na ngomona ba commentaire Jean Vazana raison ya Miriam Vazana raison Karine omonia tana nga bo mabiso to inifio bokoi na bo iniete bokoi na yende omonia ende nga zana asala makambu o ya kana mutu na ye yende azana ko manande ko ne ya omona ngo bien yé pas ne chance raté bana membre bozui penda bozui bozui ba papa femi ba mi atembo bozui na ko sabino te penda bozui na sepeli Karine lo lango na na centimètre oh Karine mbia mbia mame baka na ifse bino ke yaza la kabo azo korompwe ya boya na mibalite pwa ye mokalinga mibali wana yaza la tena ba chote ke mobala linga ete ya linga kande mobali so mobali babo ya nina ye fa zonge la ka mobala na po wazana shwate. Kwa ye po balinge bo za mwa pasi. Muta ana po mma jetem. Ana po mma bolingo. So nga mutu loka Karine nga ome la po wazana kozo nga na sentite. Po mma kambu sentia sala ye. Na vina ye. So ko zonge la senti oza penda zoba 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 zoba. Inconscient ya mwa si. Bo ba yake conscient. Oza penda inconscient ya mwa si. Eh na préféré au terre nzambe nanga pardon na profete malam na fana ngata na ba fifi siwa msuba fe bazora ba décision bala moko na fana lokola ba gloria petite terre nanga propre na fana lokola na ke oui na ba tricel kabea te Karine yote eh o ya Miriam malala te double h mba pavio balala te Lelo yo oko embrasser sous senti star sans charisme o mibenga ka star sans charisme bilialia lokoso tala mwano yo lokoso e lokoso tongo ake iko senga bilia e pa ya batu o star andeni sans charisme place no sakenda ka aliaka place no sakenda ka ali amona madeso ali amona fumbo ali yo na bisoko tika omela ba vitamine wana Yom désolé ça va place ne sokinaga star chose en charisme à ta poser collier on va servir au boy pe collier OK nda maman alambe collier OK nda maman tete za la kata bana membre tande bo sopani talande bo si na lingi bo benganga kutute bo benganga kutute bo meka kutko benganga janvier te jordan hein jordan hein fonseca garçon play na lingi ba benganga te hein jordan fonseca Nalingi ba benga ngate mikona tikalika nalingi ba benga ngate Hervé Mogoso ba benga ngate mère nanga sabe vena nga sabe na banani nalingi ba benga ngate botika na fana nga ba mama do nanga na Bercy o ba benga nga bana mambo nalingi muta benga ngate tande bo sopani tande ba imilie bino talande ba imilie bino omoni mbongo wana bozotinda bandolia onka na senti bozo sela ngonde senti centimètre un bon maître ebi ke koto na mbongo ekota tanda zongeli Karine. Karine ana problème je t'aime. C'est toi linga ka boma biso. Na tension na ba Jael. Ozo bi misele so ba voice. Bozonga ni na elisusu. Oh Nzambe. Ana problème je t'aime bala photo. Mal aimé na na mona t'aime. Ya ko sanga lina. Ba lo bi ye benande. Ba lo bi fièvre mondo. Ba yembe la ndé ye. Eh bino. J'avais si sana bino. Boki. Major. Il m'a dit que général major. Général. A dit que il y a un mal aimé. Il y a mal aimé. Eh! Il y a un mal aimé. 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 Il y a un mal aimé.
au tchaka pe choko de te na préféré de au tchaka choko eh maman nga nzambe ta mwa soyo te la fio te fia libabo yo eh na préféré yo te na préféré te jilo likabe yete yete ya Clarisse yete eh mère nga Clarisse Muyembi eh maman Fonfat de Paris moté mengile nga ntsebe eh mère nga Clarisse Muyembi maman Fonfat de Paris moté mengile nga ntsebe na préféré yete na préféré yete na lingi kutu te ozo mo mec fimo ko ozo akate ozo mo kolonini eh ozo mo kolonini Karine Kisoka vrai chéri na kata Lyon na peso ba mbote eh mère nga niki putu wana za fité wana za moisité atanga e janvier ba pesinga e bona kozwa ete wana na pété pété sport talanda yokisi bana membre soni bana membre ba cotiser ba cotiser ba zwanda ku mabenda ko pe bazu na kombo na ote tant ba rotomboka bana poto ba otoka libanda malgré ba somi ba mbetu malgré ba somi nions ba meble ndaku eloko yo futi bango yango wana eloko yo moni yo futi bango yango wana bana membre na lingi mutabenga ngate kande bo benga bo benga ngate bo ndo benga liboso. Est-ce que bino bonde ko benga ngai? Est-ce que bino bonde ko benga ngai? Botika na fana ba Miriam nanga. Botika nga na fana ba Miriam nanga ya basta na fana bango. Na ba Yarlette di kes botika nga na fana bango. Na lingi bo benga ngate ndenge bo benga nga. Bo benga ngate, po bonde ko benga ngate to ande ko benga na te. Lero bo mona songi senti bo ko mo benga nga. O mona so pi biso, a so pa bino nga pena na zo seka bino Karine. So pa bango penza. Bambongo na bino ya ba passe bona ba famille na Kinshasa bo pesa ba famille na bino te neti ba mi ya tembo wana m soza na famille ya passe na Kinshasa pe o continue na ba neve na yote o continue na bozo sangisa bambongo na bino bo continue na bandeko na bino te papa femi ozi kombo munene ya banque o mi pesi na nzoto bandeko na ba osufi na Kinshasa mbongo na bo pesa bango te bo sangisa la ramu tuloka Karine Mambole eh na préféré te wana mbonga ba sentite wana mbonga ba senti eh wana mbonga ba buchu. Talaka mutu na Kinshasa mbongo azata na compte na banki te baninga basta o senti bana na lokaba grâce temu o senti bena ba s'organiser ba vie na bango o mona ba fifi suwa o so mona ba Christelle Kabe na ba pote o so mona ba s'organiser o s'organiser mu kolonini o s'organiser vie na mu kolonini e ba ma na ba tanya pe baza a o ko aider bango te yo e dano ka mibali o nzambe classe za bien classe za bien o nzambe te na préféré yote bana mambo na lingi nde mutabenga ngate na lingi mutabenga ngate Karine ndinga zana okolala tana leki na ipane omona ngo normal pana ya omona ngo normal nde bozo ede wana akobando balukila bino ndo finga bino pe moko moko afingi pe bino ton mutne petara akofinga bina bosa na kanyoso na bolamu abosa ni pe bino nyoso ya zana ebongo ya bosa na ba bien fait ya batu mbala moko talanda bosan ba bien fait ya bato ba encadré na Kinshasa so ki rité m sou le m sou se retrouver loka glo ya pena makala te ba encadré ki toko bongo ti abimi mboka malga ke potan pe nzila makolo mais tala le loko mo ignorer ah ba fana fali pou pa pardon bonzi ma été pardon nga sel aka komo boloba kaka ki para kokolo bo sel onka tina suka kande bo ande ko ki pété bo ki pété tina suka wone sa ba massage te ba salaka featuring na senti a pa comme musicien tu es que tu diminuer tu kimi ce monde internet bon monde nga kimi ta comme musicien ba ça featuring na senti li ba lo senti ba musicien na ba musicien et ça la bien ba la membre bo soutenir bo lemba été bo lemba été mais na lingi ne mutabenga ngate eh na lingi mutabenga ngate popo komo benga nga o j'en veux ça na raison o j'en veux makambolo bo na lingi bo benga te raison bo pesa na l'erreur pa yo kisi bino son bo komo pesa na raison. Pour yo qui sibino sonia on ne pourra pas s'engager avec le réseau. Na lingi réseau na binoté. Na otika la kana bato na zalaka na bango. Na kozalaka na bango na ba komanda pupu na kozalaka na bango. Na kozalaka na bango na ba jilo likabe na kozalaka kana bango. Na ba mami na kozalana kana bango. Na ozate ke ona chance na koma te na lingi ba pousa pembe na ngate. Loka ba ndo soutenir bo zalaka wana bo soutenir yeka. Nga pe na zaka na o yanga na zua na zaka na bango. Ba double H. Ba mama ba pavillon
Nazaka na bango ba Cédric Panda garçon play batika ngaité ba Isaac Parker ba nanga nazaka na bango ba oba oba ki samaloka ba Karine eh ki soka bo ba ki samala bino ozano fana mutute me yoza no fana bo ba ki samaka po bolinganga mais o nion so ya bana membre na lingité bo benga ngaté po ba pel na bino komi e komo ba isinga to bo benga ngaté j'avais ouata, j'avais la pulga, j'avais tout tourné à Yatembe. N'essaye nous tembez au continent, n'essaye nous qui nous dîmes moi non moi si, bah tu bandeau mon orage oui oh oui oui, mais le lobo t'as sort naï. Jordans, hein, foncé car garçon play à Paris, au senti bien que oui j'avais eu, j'ai non mon passe à mon dépasse par rapport à G. J'avais soda ma casse j'ai le show madame, hein, musique à tel rang moi soit l'air à moi manga sende quoi, galinga bamba soit l'air à moi manga sende moi mon orage à moi zé hein, moi ngai. Yo robota mon colonie a jamais no peut espérer ngoy. Ozo sala succès mais tant moana. Ata sentei robota. Yo bi place au kababana na oti. Kabo mbe ya mbe ya mame baka. Tando yoksi baninga soni. Ba jel ba kota bitumbo ba peda na ba leketu ba kota na ba eh ba pesa kout na mona mobale na combo. Palala ba finga e. Est-ce que ba ozana tan solisé sous. Est-ce que solisé pas bien. Sanda mulubo za wapie mobali ye wana esi bazuye moi si sans choix moi si sans choix boko bela besuma bana membre nobo yokite wana kuti ya misika bo vane ne bo mona na realite ya Karine litisa mangoke chacha kinzu na peso bambo te place aux agile olikabe maman na Romeo mère nanga Clarisse Muyembi maman Fonfat de Paris na peso mbote Hervé Mogrosso Isaac Parker Cédric Panda garçon plein allemand babi na okene ka likolo nde na okina ina bien que yé na tikete yé kusoka me yé ka rasoka biminga la taki po ya yebi ngalo bande ba vérité nga kosa nanga batuté donne ça nous que mon nana promet j'aime ana promet j'aime tala luna ko mon na ba commentaire ba mama ba tubazolela ba mama ba tubazolela ba bi décevoir biso mutalinga ka boma ngana lala te na ndaku ezeleka j'avais que somba kisi j'avais mai estomac ko baluka na veni mono senta ko boma na ebite un so senta bo sana ke logo te pa ba muto sa ke botika kende soko mon na zozo ngandia bo sana ke logo moko arobi prostate za maladie za na makambo ebele mais na 2 minutes na kolobaka ba point essentiel tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka ba papa balobaka ete prostate utaka beaucoup plus pona ba papa oyo basaka ka rapport sexuel mingi mais eza bongo te prostate za maladie oyo eza kozwa bato de 40 na komata oyo bakomi bakoma na difficulté ya kosuba c'est dire papa soki ya moni deja ozako suba masuba ezako bimana vitesse te ozako suba masuba ezo bimana denzela ozako suba posa ya kosuba ezali susu te ezo si la te mais masuba pe ezo bimate yeba ke no papa ozo developer gera prostate prostate wana ememaka pe faiblesse sexuelle donc pona nini e komi na inflammation na niveau ya prostatite donc komi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana oyeba ke no okoza deja na kati ya prostate wana traitement na ils allaient à opération. Opération, mais na cabinet docteur Hakim, tous en a traitement sans opération y a prostate. Quel que soit, aux autres sous bas, sous bas, aux quinze sous la vitesse T, à ta un mètre comme à galice sous T. Aux autres sous bas, pour ça aux sous bas aussi la T, yeba yaka na lombango na cabinet docteur Hakim Jebi José ou bien au Bengi biso na plus 243 84 06 55 760 ou bien au s'abonner directement na YouTube ya docteur Hakim officiel wana okozwa traitement ya prostate non tolobi prostate wana ememaka faiblesse sexuelle prostate wana ebomaka prostate wana ezali maladie moko mabe o eza kobika na produit naturel na cabinet docteur Hakim Chebi José touro o ya robeto prison okozwa touro prison senta robeto touro onze senta bosanaki logo emsa yo récupérer logo mo bosanaki ma mère nanga ya Bruxelles ba finga bino pe na Bruxelles wana oh Bruxelles poussière mais na comprendre ta suka nda na Bruxelles eh bana bela Bruxelles ba finga bino poussière molili ba to bolinga janvier wata janvier la pulga janvier tout tourina ya tembe ya bisino ka ketoza
tout ça la ram sala ndibo ibise bino merci na bato tout ba pesinga le raison et ça la nga bien na raison bo pesinga lelo et ça ninga ka kitoko makasi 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 uzumon c'est dit que panda garçon play Isaac Parker mère na nga niki pour tout